Attends, ok. Là, il faut zoomer. Hein. Attends. Guitare, s'il te plaît, guitare. Alors, président élu Alina Loba, Toyoka, moi 5-10 minutes au président Lobby, pendant qu'il est pendant ton monaté, nous allons revenir à l'aéroport à la Chipoy. Donc, Tommy Bette, la Maboko, va président Maboko. Fayoulou, Fayoulou, président élu, Fayoulou, président. Maboko, Makassi. Merci. À vous la parole, président. Bana Congo, oh yeah! Bana Congo, oh yeah! Bana Lamuka, oh yeah! Merci mingi, na ndenge boyeko ya bangai. Nazongi na mboka ya bakoko. Badose. Ya bakoko na biso. Mboka ya Simon Bangu. Bande Konangati Nazali Toyokana Toyokani nalobi nazongi na mabele ya bankoko na bandeko na ngai Toyokana s'il vous plaît nazongi na mabele ya bakoko boyambi ngai na esengo eske ezali esengo te biso bana ya Congo tozali bana ya bolingo tozali bana ya boboto na ye awa po nakoyebisa bino boye nauti mobembo na mabombo nasali sanza mibale na mikolo zomi nazali koyoka kolela ya bana ya Congo toyokana nayoki kolela ya bana ya Congo baleli epai nyonso na Beni na Minembwe partout na Congo na Kisasa nayoki kolela na bino yango na ye awa po ngai na bino tolongola mboka oyo na epai oyo Kabila tie biso akamati ndeko na biso Félix akosi ye apiege ye sikoyo biso tokotika makambo ndenge wana yango wana tolobi boye bandeko
avant de continuer, Toyokana, Nalobi na yoki kolela bana ya Congo, et pas Ignoso, bana bandeko bakufi, babomi bango, misusu bakei na ba inondation, oyo babomi na Beni, na zinga ya Beni, na Minembwe na Nord Kivu, na Sud Kivu, yango wana pona yango, moto moko na biso awa, akanga monoko, assemble na motema na ye, tozwa 1 minute de silence, pona bandeko e bakufi, na makambo nyonso, oyo eleki, tango nga azalaki awa te. Silence, s'il vous plaît. Merci Mingi. Nazali na pensée moko. Pensée wana ezali pona ndeko na biso Mike Mukebai. Banguna bato ya mitema mabe batie na boloko na makala pona makambo ezanga tina bandeko na ngai na baction tokosala il faut totia yango mpe tokoma Mike Mukebai abima na boloko. Makanisi na ngai nalobi bato bakufi ebele bana oyo ya lucha babomi baaktiviste ya société civile bandeko na biso nyonso oyo bakufi boyokaki bakendaki kokunda misusu kuna na Beni mpe na nzinga bandeko nyonso wana ezali mpo na mboka na biso bato batie yango miso mabe batie yango miso mabe balingi basasa mboka na biso yango wana yewa tala ndenge nzala ekoti na mboka Congo. Biso nyonso bana ya il faut tout battre la mboka na biso. Bandeko na biso ba soda. Bandeko na biso ba policier. Bayebisi biso boye. Kuna na kati ya armée nationale. Na kati ya police nationale. Na kati ya service de renseignement. Ba infiltrer ba koti ebele. Soki ozali soldat ya solo mwana ya Congo, ozali policier ya solo mwana ya Congo, ozali moto ya service ya sécurité mwana ya Congo, omoni infiltré yebisa peuple lobake oyo tozali awa azali moto na biso te. Eza boye te, eza boye te. Biso nyonso moko na biso tozala vigilant. Toyokani na ye na maloba mingi te koloba nakopesa maloba le 30 nakopesa maloba le 30 pona kotala na ndenge coordonnateur Alamuka akomema biso na baction bandeko Labuga ekufa lokuta monene oya kanisaka lamuka ekufa tokani
ndenge babobi lisanga bonganga na koyela nsima mais lisanga ezali eloko monene toyokani moto akosa bino te aluka te akabola biso bakotela bino te na kati bapiége bino mpo bolobo laukaka mwana tala ndeko Félix Kabila piége ye sikoyo akomi contre bandeko na ye makambo akosala azali koyeba te yango wana nalingi bobetela mpe baoyo bazali awa te na lamuka maboko betela Jean-Pierre Bemba maboko nyenye betela Moïse Katumbi maboko nyenye bosenaki lisanga bonganga yeyo betela ye mpe maboko Obéi Mozitu, mais tu l'as dit déjà, allez, coordonnateur Mozitu, Bekaraï Maboko. Azalia Wate, Nyenye, Bobette la paix sénateur, Mabaya Maboko. Lamuka ezali esprit Nauti Mobembo Rochero ayembaka nakende Mobembo balobi nga na ye minzembo po baluka moto ya Rochero mwana ya tabu nazonga na mboka bayambi ngai na bapaplo nazongi na mboka boyambi ngai ezali esengo te nayeli bino eloko moko oyo nasololi na baninga ya libanda bakongole bazali kosala mosala monene bandeko bazali kuna babokechu na banani batindeli bino mbote ya mingi bango nyonso batindeli bino mbote eloko tosololi na bango kuna oyo nayeli bino awa ezali proposition ya sortie de crise toyokani tokobimisa yango tobimisaki yango tosololi yango boyebi yango nayoki baninga ya lamuka baleki nzinga basololi na bino balimboneli bino yango eza boye te eske bondimi yango yango wana na mikolo ezali koya bandeko na ngai moto akosa bino te moto moko te akolibere Congo soki biso moko tolibere mboka na biso te nakosukisa boye boyoka likambo oyo bandeko ya Grande-Bretagne Angleterre boyokaki makambo oyo ya Brexit babima na Union Européenne bakendeki na baponami peuple britannique a voté kobima ekomi nungunungu bakende bazonga boye mais peuple alobi ke tovotaki kobima badirigeant baye batergiverse oyo ayeli sikoyo alobi bon nani mokonzi soki peuple mokonzi tozonga na urne
eza boye te babengi yango na français nini nini. Alors premier ministre wana kombo na ye Boris Johnson kuna en Angleterre nayoki boyebi ye alobi vérité des urnes tokende pas ya souverain primaire boyokaki te les 12 oyo elekaki awa les 12 bakei kovote lisusu balobi na ye ale topesi yo pouvoir po obima ndenge biso peuple tovotaki. Nani mokonzi? Nani mokonzi? Est-ce que na mboka na biso tokotika moto mosusu azala mokonzi? Est-ce que na mboka na biso tokotika Kabila atia makambo na place ya peuple? Bandeko nye boyoki bandeko ya Algérie bolandaki bandeko ya Soudan bandeko na ngai moto akosa bino te tokobanda kotelema parce que awa complot ezali makasi soki tolamuki te dignité na biso ya ba être humain. Nous sommes des créateurs de Dieu. Nalingi koya na ngai yawa rétablir dignité ya biso bana ya Congo. Est-ce que toyokani ekelamu ya Nzambe akeli biso na lolenge na ye eza boye te bandeko na ngai napesi bino longonya mingi melesi mingi na ndenge boyambi ngai na ndenge bolakisi unité oyo ya biso ya lamuka bolakisi unité ya bana ya Congo tokokoba se kokoba